Kozonga ndako na yo ezali voyage ya motema. Ata soki na rond point ya Monabungi, adresse na ngai ya seko eza te na Google Maps. Eza na miso na yo, na se ya cœur na yo. Naboyi kozala passager ya ba maison temporaire. Naboyi kobika toujours na valise ya doute. Ndako oyo nazali koluka ezali se place moko. Esika kombo na yo ekoma kode ya portail. Kozonga ndako na yo, kozonga epai ya lokolo. Kozonga ndako na yo, esika esengo ekobi na ngai. Kozonga ndako na yo, nakofanda wana tango na tango. Kozonga ndako na yo, pona libela ya motema na ngai. Kozonga ndako na yo, ata na nsima ya mibu ebele. Kozonga ndako na yo, ata na suka ya force na nzoto. Kozonga ndako na yo, soki mpe mikili elongwe na forme. Kozonga ndako na yo, ndako alinenge wana ekozala kaka motema. Esika oyo vandaki liboso, makila ya mitema ekitaki. Na table ya ngai otielaki assiette ya confiance. Na mur totiaki bafoto ya bajourne. Me na kati totiaki basouvenir oyo miso te ekangi. Tango nasalaki erreur ya kokima, nakoluka version facile ya liberté ya moki. Ndako na ngai ekomaki rez-de-chaussée ya mopepe. Kasi motema na yo ekangaki fenêtre na prière. Soki mbula ekomi kofuta na libongwama, batoiture ya bana ya quartier bakwei na faute. Na ndako na yo mbula ekangana na prière ya mama. Likolo ya biso ekoma sérénité ya salon. Soki mpe bilembo ya mboka etondi na bakrize, ba-expulsion, ba-problème ya bae, badete. Tolobaka te otozonga, tokangi mateya ya Nzambe. Epa ya bolingo ya solo, adresse eza stable. Kozonga ndako na yo, kozonga epai ya lokolo. Kozonga ndako na yo, esika esengo ekobi na ngai. Kozonga ndako na yo, nakofanda wana tango na tango. Kozonga ndako na yo, pona libela ya motema na ngai. Nakotambola na avenue ya biloko ya retour. Soki mpasi ekomi bavoi elobi zonga epai otikali. Te nakoyoka mongongo mosusu zonga epai alingi yo. Pona motema ya solo, ndako na yo nde terminus ya boli. Ngai nazonga epai ya miso na yo, neti mwana na misapi ya tata. Ezalaka place ya sécurité ya seko. Bana ya mboka baloba, atokoti lisusu na ndako ya kala. Bakanisa eza faiblesse te fidélité.
bakoyeba te biya voyage na ngai ezali te ya mone, ezali ya misisa ya desizio na libanda bacomparaison. Tango ya butu soki monde ezangi liniere, nazali otala fasade ya liboso na cuisine, na se ya barido namoni silhouette na yo, nakomi komona azawa azilinga nazonga. Soki bato bakomi kosala madesi ya conseil, baloba soki ovandeli person okangami, nazongisi na lokholo nazali na mpondo na ngai moko liboso ya Nzambe. Liberté na ngai eza te na kotambola, eza na kozala epai ya bolingo. Soki ndoki abengi lokatere ya bolingo na place mosusu, ayebisi ngai tika ndako wana zwa mosusu ya kitoko, akoyeba te valeur ya trace ya mapata na somo. Mapa na biso bakomisi ndako libokisi ya Nzambe. Mboka oyo ebandi kotonga basite sans identité, batika ndako moko modele bakanisa bato nyonso. Ngai nazali kolanda plan ya libota ya mitema, oyo etonga ndako ndenge mitema mibale kosepela. Papa na ngai azalaki koloba ndako ezalaka na boomerang, soki olongwe na somo okoya lisusu na posa. Mama na ngai alimbolelaki ngai okoki kochange meuble te fondation ya ngai sikoyo kombo na yo eza likolo ya mapa. Lelo soki motema na ngai ezwi fatigue ya masolo, nakokima lisusu te na bavila bareve ya solo. Soki mpe mokili ekomi otindika barelokation, Nzambe akoloba zonga epai na komite ya libela. Oyo ezali bandeko, oyo ezali solo. Nalingi yo mokonzi, maître etage ya mitema na ngai. Nzambe abongisaki biso na tango